Moi naye pa Iblis naye komela ti nalie dina nalie eloko ya pokwa na malangwa na biso malangwa mpe bakalinga yango koyoka kotumba te otie mpe kaka fish seasoning. Mais oyo mpe omona pake ndoseka bana omwana Iblis asaleli lokola toseka bana donc oyo bamisa mpe baya kona kosala comme ça. Awa nayebi te soki toye feti bien toyeka po tolia awa. Fufu ezalaka biloko ya banani e Stéphanie? Ya baluba. Bongo kwanga biloko ya banani o? Ya bakanga. Na olia nini mpona tika nini ata bino moko vraiment na mikate. Bonjour les belles dames, ça va? Vous allez bien? Biso mpe toza bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela, tosengi Nzambe merci na pema na bomoi, merci na grâce. Donc lelo weekend naza lelo kosala te, lelo sortir eza te, lelo naobetaka tour chez Ivinis ya tellement ke namona ekala bino mpo momona ekala, toyebi tobeta tour kuna, tokende olia mwa bana basakanaka ndenge ezala makelele esalaka bien. Et puis pourquoi pas ke tosala vlog oyo na bino, bomona ye mpe botuna ye pourquoi pas sœur Ivinis, pourquoi omona lesi na bavideo te, okenda wapi? Ok, e akoyebisa bino bisika akenda. Donc bobosana te perruque na nga oyo nalati eza perruque, oui, eza perruque ma belle, perruque oyo eza perruque ya Fancy Vivi. Donc voilà, kuna okozwa 20% na tia badetail ya perruque oyo na se na motu alingi asomba perruque. Bakomona baperruque ya kitoko ya kokanga suki ya bamèche comme ça, beaucoup de marque ya perruque ya basuki okomona yango kuna oyo bakanga bamèche comme ça. Donc c'est vraiment différent mpe ezali full lace. Donc voilà, nazanga moko te, naza na M soki ekotika biso apesa bino ata mbote. Babe, ça va? Oui, ça va très bien, toi, ça va? Yeah, me as well, I'm good. Hey, taka kunda koteli bato lokola asalisa biso accident. Anyway, donc voilà, on a mpe na bana na nsima, bomona banso tokiti parce que lelo vraiment climat eza même pas joli. Mbula na mbula, bambula ezalaka ekatanaka te wana, bambula mike mike esilaka te wana. Donc voilà, eh, todenda kaka, todenda bamama, todenda. Eh, anyway, tokomi chez Ivinis, tokita parce que aso parke mpona longtemps ozwi ticket. Elo nazwa ticket mo ayepesanga kanda wana. Nayesi bino à tout à l'heure, let's go. Nazoyamba te. Ivinis. Nazoyamba te. Boni. Ivinis, we are here. Ka papa Els nde nalingi. Ah, toya te. No, you oli bana. Totika te, confirme nga na video po ozomona. Po oyo eza nini te. Be careful. Ok, nakita tout à l'heure. Mbula mbula. Nakosa bango, bayebi moto aya te, babeli liboko. Mbula balebe dama tout chez Ivinis biso moni kelisi. Mama oyo namonaka. Omonaki wapi? Stéphanie. Ah. Stéphanie. Ah. Ah. Sekelanga bandeko bolanda Stéphanie te. Wana tokomi chez bino, visite bino pa Evini mpona longola basapo. Namoni asomisa mpe atapi ya sika, osala lipapaka nalata mpo nga na makolo nguna kokana nanga te. Donc voilà, bah, les belles dames, wana nakomi chez Ivinis, naa mpe na Kiara na Laman. Laman, say hello. Hello. I love your hair. Kia Kia, say hello. Hello. You okay, mama? Are you happy to see Laman? Yeah. Because you be asking, Mom, I wanna go to Laman, Laman. Why we don't go to Laman? Eh, oh, talo bongi na pesa na ke. Ongi na pesa réponse. Stéphanie, faut bien préciser, nayeba Ivnis grande sœur nanga. Bato balukaki grande sœur mais eh, yaya kotala molai te yaya alati talon nga na lelo te na makolo ah, yo olati talon te nga alati eloko nga nde alati talon eni mobali bete oyo tokomi chez Eunice tout le connaît eloko Eunice ape bapaya te mm. vraiment eza jela mwa mai mwa eh pardon moi naye pa Eunice naye komela ti mm. nalie dina mm-hmm. nalie eloko ya pokwa kanga mm. pokwa mm-hmm. e namemi na emporte comme ça chez nous ok donc naye ah naye nde naza tokomi eh, tokomi 15 heures mais mhm. naza kola komi naza kola komi ba 11 heures mm. defo na banda na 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 ba na ti mm. toke na to banda na ti tala niveau nga mpe so mpe nake kuna mpa na ye na oyo namelaka te namemaka sikoyo otya yango wapi soki omela nao nabomela yango bapaya eh! eh, namema kaka mama star donc omela yango te momemi Ok, bye bye, dame à tout à l'heure, bisous, bye. Kilicia. Kilicia. Sophia. Mujinga. Hey, look at you, mama. Eh, Kilicia, otala, toza wapi? Toza wapi? Tana otala, toza wapi? Tokie wapi? Tokomi wapi? Eh, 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 Kilicia azotala kaka, akangi mopema. Toza wapi? Tozokende wapi? You okay, mama? How are you? Are you doing? Hey, mama, you big now. Yes, you big. Hey, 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 moi, bada. Okoli, eh, mama? lobaki nakomi na combien donc euh, le 30 à la fin mois oyo okokisa 8 mois yeah kilisi akokisa 8 mois bientôt big bayebi ke kilisi akoma nguluma eh? kilisi akoma nguluma na otie na se bomwa ndako apanza na ndako ya ivinisi alapa kilisi akoma nguluma lomsidi bokabaka pesa ngo na nko original ibisa alingaka kokabela abi asombola desi kabala apesa nini bien frappe ti na kati ta Eh, osomba wapi yango boye na nani na Layton eh, eh, oyo doseka bana doseka bana bato ya mokili nzambe nanga bato tozovivre na bango bikabakaba bipesapesa pesa bana obuti yango oyo doseka bana na valeur te boye doseka bana libanda bakomi te na kati nde bakomi eza doseka bana ko na se mpe bakomi na se mpe bakomi mama yango numéro 30 30 c'est combien ekoki kiara donc Iblis apesi kado bi oh billet ndenge ovanda na ndako na nga te nyonso ka billet na ndako nakende na weekend alekisa tala eloko moke opesela nga kiara oh non napeso doseka bana nalese pondu atya dongo dongo osisa abi aolesaka mpo mais eh oyo omona pake doseka bana omwana ivinisa asaleli lokola doseka bana donc oyo bamisa pene komeka kona kosala comme ça alingi okaba ta mpo amoni kaka ke inoro isno mwana misa mwana nga makolo napesa yango kiara n'importe quoi ti olobaki ona kelisi azwa yango abomba eh, yango soki kiara asali asali bobongeli kelisi mbongo na biso ekoki epamba bongo te mama ah, mpe alobi abi te eza griffe ntina kati balobi ete nde omoni te oh apesi ka eloko ya ngwanzi oza chine te eh. eza griffe jusque na kati bakomi doseka bana na se doseka eh, pardon mbadi mm. likambo na griffe soki ezalaki na yango ata nini oyo mini mouse is better mm. anyway tokomi pesa biso na eloko omela tomela te ndeti nini oh quelle question omela kasi nini te Stéphanie olobi quelle question engomela nini quelle question jus mai Ibis papa sana eloko olia tolia nini obeji olambaki te toa na mipanzi toa na makayabu toa na bitekuteku toa na fumbwa mm. toa na malangwa lelo tokalinga malangwa eloko toi nanga doseka bana tokokalinga malangwa lelo tosa malangwa okalinga eh. agrino te malangwa na biso eh. ya Dolce Gabbana malangwa pa Dolce Gabbana yes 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 hey, yeah yeah awa ye momoni ekelisaka monguluma moni ekelisaka monguluma hello mama. Hello mama. Boyebi ya Evelyn asala makambo sike nayebisaki te ke naoye epai na ye. Donc abimisi mipanzi na congélateur ere amoni biso même pas mungu ekoti donc même pas ai aokata yango nde siko mpo tolia ere nini tokomi deja 15 heures balibelle dame oyo nazongi epai na nga zonga mama zonga yo omoni biloko zonga. Non, nga nani Edi Murphy. Mama toyebani. Donc nga Edi Murphy so nayebi biloko na kozonga te. Eh, ibiso wa mutango. Sikoyo oyebisaka ko Oyo eza mbama mbama moko, eza mbama moko. Nasali mapanzi. Mapanzi osalaki wapi yango? Mpo na nini yaka mapanzi? Stephen ozala problème ya lingala donc ti lelo na mipanzi oyo koloba yango te. Awa nayebi te soki toye feti bie toye kaka mpo tolia. Awa malangwa, awa mipanzi, awa makayabu, awa ba épice. So nayebi te Ibnis oyo osalelanga feti to nini mpo nga nayebi kolambaki etumba. Sikoyo ti sikoyo na biloko wana ongosa totano balobele dame ezalaka biso ye mpe moto olamba tobakisaka un plus esalaka kitoko makasi. Ibnis olaka so koma azosaisonne biloko na ye parce que tozosala kamundele te, eza boku kamundele mpona otulia kamundele, tozosala eloko na biso banda nango zani. Ok, tosaisonne mipanzi na biso simple, eh. D'accord. Totia goût na biso ya aroma, totia aroma na biso, tosala vraiment vite fait. Fish seasoning et puis tozwa tomate ka normal. Tomate purée. Yeah. Ok. Purée, otie mesure ya mipanzi na yo et ozwi mayonnaise. Mayonnaise Otie. nyonso ya. Yeah. Après Ta presque kobosana elisi te akomi. Aoluka vida. Kobosana te kotia huile. Huile epermetaka biloko ekota baépice bien. D'accord. Nde tokomixe et c'est fini. Esili. Toye na malangwa na biso. Ok, donc osali kaka, donc tokende ah tosisa otie kaka tomate, bouillon ya poisson na aroma et otie na mayo, c'est tout. C'est fini. Okokotia otie mpe mpe na ai. Ok. Ai soki olingi. Mais yo otie ai te. Natie na nga te. Yo otie kaka 4 biloko: otie huile, otie bouillon, otie na tomate, otie na mayonnaise. Ok, na Et tangawisi. na tangawisi. Eh. D'accord. Mpo aroma na biso azalaka déjà na ai, biloko nyonso, eh? Ok. Eh, esili. D'accord. Sikoyo awa toza na malangwa na biso. Malangwa mpe bakalinga yango koyoka kotumba te. Ok. Otie mpe kaka fish seasoning, goût na biso oyo. Alozwi aroma na yo, otie, ozwi ai na yo, otie, ozwi mpe tangawisi na yo, otie. Obanda olamba na age nini boye po botia sans mesure boso mungu eleki osuka? Tonyokama te, toza noa mama. Tofilme ntango tolia. Kobosana huile te mama, tout le temps, et c'est fini. Ok. Makayabu tokalinga normal. Tomemi bino tokalinga mafuta na biso esi ebelaki e tokalinga makayabu kaka normal. Nasuki ye. Mwasi abangaka kozika te, Stéphanie. N'importe quoi, te batache na tikala nango awa deux taches, nakomi kuna trois. Te, nga na nango so 4. Stéphanie, bakongo bolambalambala na bino, bino bolambalambala nokotati na kombo batache oyo te komo okauka. Mama star, les belles dames, donc voilà makayabu na biso boye. Oyo sauce ya makayabu na biso ya vert eza flou, hein? Eza flou mpona makayabu bisi. Ah, Chunga. Oyo eza sauce ya makayabu na biso, eza simple vraiment. Tosala kaka matungulu nde bomona na tangawisa fraîche na poivron ya vert, c'est fini, na huile. Tokotia mpe kaka goût na biso oyo et puis na goût na biso oyo esili. Na pilipili kaka. Wow, mais pourquoi otika malewa? Boyebi ke misa atekaka toujours na te. So okataki, ozocontinue toujours koteka babiloko noya bamalewa, otekaka kamu malewa te, mais kabundele nayebi te pa kamundele oteka esuni ntaba. Taba, taba ezali. Osala yango combien bongo? Nazongeli taba eza na 20 livres, tokangaka ebele mbala moko. Eh, lakisa biso na otaba 20 livres, pardon. Lakisa. Stéphanie. Mpona bitaba ezalaki na ba 5 Stéphanie. livres. Ata bino balebele dame te, biloko emati te, biloko emati. Batabala ezalaki biloko ya ba 20 livres, ba 5 livres, 7 livres ekomi na 20. Te te te, fonga namona taba 20 livres nde bakangi yango. Mwana na nga na television na yo. Apanza. Mwana na nga television Apanza. ekwelela ye. Apanza tata na bango asomba. Taba na biso ya 20 Ah, livres yango oyo. c'est beaucoup. Oyo kuta eza congelé, faut panza yango Ok. lisusu Non, ebika c'est nde beaucoup. efinanaka, eh. Yeah, namoni. Donc, voilà. Eh, eh, bon, ce que pour, eh, bah, 7 livres, bah, c'est pour ça que 5, après comme 7, après 10. C'est comment on commence au moment 20? Bon, nga natekaka boye mpona bafamille mingimingi, eh, nga naza restaurant te. Ok. Donc, voilà, na sens Donc, bon, il y a 20 livres, hein? Yeah. Donc, on a tabana kamundeli. Kamundeli combien? Kamundele 2 pounds. Bon, omona pounds. mpe tant totiango na table. Ok, d'accord. Donc, il vient de se côté encore dans ça là. Mikate. Voilà. Awa toza na farine na biso. Non, on a lié, t'es comme 17 heures. Stéphanie. Mais faut nous surtout Oh my God. 17 heures, non, t'as lié, t'es. Donc, Olepe te eloko moko déjeuner. tata eloko moko Ah, ole te ah, Stéphanie. Ah, Ah mpe kolemi eloko moko te. Oyo nini toza nango awa? ah, lobaka la Levi. sa nango ni. Lobaka. Ah, est-ce que bango banda banzolo ba boki jambe noko nanga esali makele. Merci. Non, Totie mikate ya levi. etongo tolia yango na po quoi. Nga na olia na Totie ngai kwa mungwa. petit nyonso esili. Stéphanie, problème te. Totie sucre. Eh, sucre chocolat. hein. Eh, brown sugar, the best one. Ok. Na goût na biso ya vanilla. Simple mama star. Ba les belles dames, hein. Donc awa eau tiède. Ok. Okosaka mai normal te, mai normal ya pompe. Parce que Kozalaka tolingi eau tiède. ezala quick esala mbangu, eh. Eau tiède epermetaka levure esala mbangu, c'est fini. D'accord. Oningisi esili obeti pate na yo. Ok. Bomoni ntango na bino tolie te, tolie te. Po makayabu ekalingami kaka sikoyo. Ah, tokomi na niveau nini? Tosala sauce na biso makayabu, biloko tolakisa bango, topresente bango. Oui. Tokalingi yango na huile na biso. D'accord. Te okobelisa huile, okoki mpe obelisa huile te, eza problème te. D'accord. Toza na bagout simple mpo makayabu na biso ezala simple, aroma et na fish seasoning. D'accord. C'est fini, obelisi sauce na yo e ozala sauce ya vert. Ok. Yeah. Wana mpona sauce ezaka unique maka mpona makayabu. Makayabu. D'accord. Badodaka kaka balibeda mpo Yoka nzala moko, otwana bato yango eyebani. badodaka kaka Eh, mwa moto ya ndenge azonga mpe yango na liete ntina suka naziki ye tozongi encore na cuisine yango awa sauce na biso ekomi na niveau oyo. Stéphanie, balula pata sauce te. Hey. Mpona bakela komisi biloko no ngai. Eh, pardon, ye mosala biloko. Yeah. Ntango osala biloko nde eleki mungwa na pilipili ono la rose balolaki. Eh, pardon. Sauce na biso ebeli te, tozwi sikoyo makayabu na biso, tosopi na kati ya sauce. D'accord. Obandi omixe yango na moto ase obimie moto wa mama. Après, en même temps, désolé, natianka likolo awa mosuku yango malangwa na biso tosaisonnaki, tobandi kokalinga yango. D'accord. Yeah, I'm coming. Donc oyo awa Evenis asilisi kokalinga malangwa. Donc akalingi yango apo abwakeli yango matungulu. Donc Stéphanie, de yo nyonso kaka. Il faut nameka mpo balobeli boyeba. Soki soki kindoki, combien de kindoki ozwi? Déjà, déjà avant nalamuka ya mbeto, toko na telemi na mbeto, eloko liboso ebelaki makila maye se protege nyonso. Yo soki Malendo oyebisanga mwana lali. kitoko no. Stéphanie. Yeah. Stéphanie. Mpe malamu no bale belle dame so olia yango fo sangisa yango boye. Mais ce que eloko ezanga ocubi siko nde na pima, soki apima opesi na tia mpona bato bale belle Kosaka dame. nanga te Stéphanie, bakobakisa bapwano awa. Donc awa naolakisa sikoyo makayabu, makayabu na verre yango oyo moto omega te, fo tozwa fourchette lutu. Olapa. Mais c'est comme ça comme bomona bomona ngo na sani, hein, mais eza déjà eza na goût. Juste comme na niveau nini oh? Awa tosala sikoyo semoule. D'accord. Après wana, en même temps tobwaka mpe mikate, semoule na biso. Donc totika oyo na mikate na biso yango, ntango omona pati na biso evimbi, mais evimbi makasi te, hein? Yeah. Afin otiaki levure normal mokie. Yeah, nayebi te, natiaka normal. Mais avimbi mingi te, mais ça va Te anyway. nabeti yango. Nabakisi mwa sucre. Oh, c'est ça. Eh, nabakisi obakisi mwa sucre kita. Désolé tolakisa ye bino te. Semoule totika boye etoka, ok? Po otikaka semoule etoka. Yo ya moluba ti oyebi ti. Mwa luba ji kai. Eh, betwabo. Bimpa. Maluka. Sikoyo mikate mikate leka boye. Eh, kolia oyo nakelisia na biso nakelisia konzi. Sikoyo mikate. Ah, bina pourquoi toye mpe mama Ivinis? Eh, Nzambe, mais tolia comme na feti quoi. Mama, bientôt, ok? Sorry moi bana, sorry. Mikate. Ivinisa ateka mikate na kishonshon. Oteka mikate na Kinshasa. Putu. Omona ebwakele, ebwakele ekeseni. Ekeseni. Eh, mikate yango ekobela mbala moko. Baboko, yo oza moto ya mbamo bamo Eh. Stéphanie. Yo, yo okosala okolia. Stéphanie mama. Exactly. Même avant nguluma atikaki akomi kolia na manœuvre eh, après ngulumi après azongeli. Banani balungaka fufu mingi. Fufu ezalaka biloko ya banani eh, Stéphanie. Ya baluba. Bongo kwanga biloko ya banani o. Ya bakanga. Babesi ngombe. Ya Ya bakanga. bazombo Jennifer presse wende. Ebongo tiaka madesu. Ya bayombe. Ah, ebongo Yeah. misili. Ya bayandi. Ah, ebongo pondu. Ya bakongo na baluba. Ok, ebongo madesu. Ya bakongo. I didn't know that. Ok. Bongo mikate o. Ya bato nyonso. Mikate biso nyonso tolia mikate wana kutu bokosa te. Fufu ebimisi mafuta omoni Eh, balebeza. fufu ebimisi mafuta. Eh, ebimisaka kaka. Ngai na namona te bolami fufu ebimisi mafuta Lelo pardon. ekomi. Nanga kelisia nde alembi. Alembi na nzala moye te. Alembi na nzala ke. Ah, sorry, mama. Atoloka na misu kaka bobi ya kolemba. Ya kolemba. Tona makayabo. Malangwa. Ah, bamama na nga soki oboyebisa nga na olia nini mpona tika nini ata bino moko vraiment na mikate soki nayebi te mikate yango apesi na ndenge ya dessert toliongo lokola dessert tokoma balebel dame ata yo moko Ivinis. Nazosala. Yaka kotonoka na nzoto. Olobaki nyonso naosala natia na mesa. Nini yango nabosani loso. Ongo tyala lo chinchi. Na déjà fatigué ba belle dame, na vraiment fatigué. Po tolia 20h30. Po semoule eselanga na nzoto heure nini? Heure nini nakonda ata bino moko. Stéphanie. Nde toza wana na libumu nde ezalaka boye sur 10 okomi deya na combien? Nzambe batela biloko makila na et protégé au nom de Jésus-Christ. Amen. Nde tozala na 10 na libumu yo okomi deya na combien? 10 fois 80. Ok, balibele te, mais comme heure olia, heure baliaka balobaka te, tolia à tout à l'heure. Ivinise, nayebi ke oza mokongo de père et de mère. Na bino bakongo. Nous na biso no idée ke olia fumbo na makayabo. Bakongo. Eh, Besi ngombe. Besi ngombe onde aza nani? Ah mokongo. Kongo. Bakolo fumbwa. Bakolo fumbwa. Ah mu ah Ba bakongo. Ok, mta soki mbesi ngombe oza idée na losako ya bakoko ba mbesi ngombe. Losako. Quelle idée! Non, fumbwa na makayabo mbesi ngombe. Laissez tomber. Na Thompson. Stéphanie, na yango azalaki idée ya kolia pondu ya matamba na Thomson bakangi na fo masango. Koko na biso, bakoko na biso, bakoko na biso. Baluba. Nga mpana nana na petite te. Naolia mingi te po heure eleki 21 heure. Eh, Stéphanie pardon. olele ti oye nano obandi na boulette na kamundele olingi natanga nyonso. Elo oyepano te. Nde ozolia boye esala provision no na libumu deja je kutu te. Donc omema te. Emporte eza te. Te Ives, mbosi ngombe oyo, faut opesa merci. Nini? Mbosi ngombe. Besingombe be be. Oh, tonton be. Eh, be. Besingombe. Bessi. Eh, quelle idée. Idée na makayabu pembeni na idée. Non. Besingombe. Après près. Kosakana te sima misika. E na otikala nga mpe ko me wabi biloko après près sikoyo nakosa na bakati eza bien wabi biloko eza après près sikoyo otuni nga biloko ebilabi après près olingi vérité te nasala nini natiki Alvolela. Mama dodo. C'est pongi. Mama dodo. Dodo. Mama azolia. Tala bapara tefani longwa tia nazwa mwana. Ana pongi. Tiens, sucette la maison là, je suis. Mama dodo.